Bayeba ye ndo compare te mabe ya chanteur. Yo tazo te mena ye te. Oyoki eza mbala suka ya zonga kuna. Yo concert no obeta nsale mate babetaki me babetaki mabe ya pole okuto nzaba te koloba soki koto basu te na dema ferre bonga kende tokoma miziki ndenge wana. Ok. Nazo no compare kilo ya JB na Wera. Ezali na ba concert na ba spectacle. Ezali na kofingana te na kolobana lobana te. Okofinga nyonso na ba arme ya kofinga makasi. Bonga nzo finga ti kolela obundisa nga. Ok. Soki obundisa mpe ozwi mpe bozali mouvement mpona nyonso ya nzoto ya automatique esalaka soki omeki ekote na automatique. Ok. Comprendre mais tofingaka te mpo eza mama na biso te. Bato oyo bafingaka eza arme ba faible. Bayebani bato bafingaka. Soki biso te ba ya danger, tona makambo ya danger eza na bafinga nini. 2023 na meilleur concert Stade des Martyrs, 2024 na meilleur concert Adidas Arena, 2025 na meilleur concert de na na finga nini. Ok. Na kofinga nani? Na kofinga. Malgré balobaka ya ba sans trophée ba concert yango parce que tomoni l'artiste concert ezalaka na trophée te. L'artiste Fally pa la sur palais na ba trophée ba disque ya ba platine ya ba or. Trophée, concert ezalaka na trophée te. Concert ezalaka na trophée te. Tokonsama toyebi par rapport batrophée bona baconcert mais bona batrophée moko te malonga nde boloba baconcert. Soki Lionel Messi azwa ba ballon d'or mosusu ya lokuta ya ye te mais azwa yango kaka. Ah Messi azwa ballon d'or. Tosola mbala ebele boyebi te oyo Messi ba ballon d'or mosusu azwa ya lokuta ya ye te bazwi yango bongo bongo Fally basomba biloko Antioche bongo Antioche basomba ba plan aye na ye te na palais esani mon émission ezalaki tokomparaka bato bando osepela mpenza na émission opinion ya moto na moto eza ndenge na ye ndenge na ye oyo osepela te na mama miso wana ça n'engage que lui nga na biye etali ke nga ozo comprendre tomonaki na moto azwa biloko nyonso ya komérite ya danger na Cristiano Ronaldo comprendre donc tolandaka landaka bato wana te trophée oyo nini na biso. Ok. Tolinga tosalisana. Ferre Gola hymne national ekangi kaka esisi concert. Ok, baboka mpe Antioche. Antioche aboki na makambo obengi mpo na nini? Ok. Lelo lelo soki okambo asala monene abwaka abwaka Ferre, Ferre aza asali parcours na quartier latin. Omoni lelo bato wana ntina nini bayinaka Ferre? Ntina nini bakolingaka Ferre te? Ferre asimbisaka batouche ya makasi. Moto nango akumisaka akumisa Ferre na terrain BKTF, maboko mpo na Ferre Gola, maboko mpo na 100 kilo. Ok. Akoki Ferre aza leki nga, fana tengele maboko. Comprendre? Bayembisi ba 5 kilo bayembisi babita ye mana. Oyo biloko ekosalama te na bakete, so ye basala ye pa na ye. Oyo batouche basimbisa ye. Yo omoni ke non alingaka Ferre Rambo te. Yo omoni ke aolingaka mpe Ferre te. Ozo comprendre? Ferre asali asali contrat na Koffi ke non chaque concert nabeta deux chansons trois chansons na nga. Eza collaboration, Ferre ayembisi ya Koffi te, balata ba collaboration. Ok, ça va. Bon, nani na ngai bon, ye pa Fally pa noyemba ba vocal. Oje ta yemba Fally pa noyemba yango. Vraiment bandimi ah ah eh ça va. Ayemba vite ayemana. Biloko Ferre osalaka te na vie ya Fally, Fally asalaka na vie ya Ferre. Ozo comprendre? Nani aleki? Nani aza danger? Ozo comprendre? Mais soki biloko wana baolingaka Koffi te, baolingaka Ferre te. Kasi lobo Ferre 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 ayemba soki ngede soki ngede ayemba ngo na wapi? Ngede soki ngede Ferre ayembela ngo. Ngede nde soki. Ayemba ngede soki ngede. Nzembo na Ferre ayembela ngo wapi? Mais tala est-ce un kang de 70 apparemment nziko olingaka kimia te ngede ndeni nzembo na ngede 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 yabemba mo ndeni. Naluka na comprendre. Matoi matoi pola na ba carte rose. Pola na ba visa, pola na ba double eto. Na ba ya ngede. Nzembo nini ngo ngede? Ngede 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 ngede. Bayembaka wana. Bondima pe ke bozala capable ya kosala sold out puis nde tozoyoka déjà ke bozwi bozwi mobimba salle te, configuration eza lipa ndambo. 16 heures combien de places? ING Arena azalaka ba 13 000 et quelques, totia 14 000. 14 000, 15 000. 15 000. 15 000. Faire azwa ndambo azwa convention combien? 7 500. Tala, baloba baloba balembe. Comprendre Ferre moto ba rideau bidaki ba rideau toyebi da bakolo rideau na bakolo katakata oyebi bango bien. Banani? Oui bango deya bien lekaka ba rideau pamba pamba bayebani. Comprendre ba triplex pamba air nyonso ba pierre air nyonso boyebi da bango. Donc Ferre abeta concert ya rideau te. Ok. Donc tobeta salle wana mobimba mobimba ti libanda mpe tokobeta ngo libanda baotela baotela ba grand géant. Ah, grand géant libanda. Nayebi sio nayebi sio mais ezalaka madame ba Ferre ti. Ah. Si ya totala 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 ngo tina banini nde mais ezala kotala ngo match ebetama. Ok. Toteka na streaming. Saka atekaka de côté. Atekaka na billet normal, atekaka na streaming. Ok. Le seul artiste asala asala mama ndenge ezalaka Ferre. Botala botala match ngi botala match ya Real. Wo bosepeli, Ferre akoti bogangi, bosala mabe bogangi, donc eza mamba Ferre. Ya bazala bango calme, bato baotongana, bato bacola wana, bazala calme. Kala mingi te lokomo le contraire. Bazala bango convaincu. Meilleur conseil ya ne oyo so ezaka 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 ING Arena. Ok. Otomesana omesana déjà kobeta bato bakao. Musique na biso musique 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 eloko box. Osa 1000 prestations, 20 000 prestations. Moto asali kaka moko ebi meilleur concert abeti okao poli. Donc Ferre apolisaka bato. Onga nabetaka ebele, obetaka ebele mais obetaka nini? Olobaka ebele olobaka te Ferre awa. Olukela liwa. Ba artiste congolais. Te. Niveau est différent. Ah, ok. Pesa no ba détail ba niveau po tosilisi déjà beta no biloko ya suka. On a biso Ferre na oyo Ferre Ferre na héritier okomisa bango niveau moko ndenge. Susu wera ndenge. Beta no biloko. Te, wana Ferre na biso. Ferre na héritier okomisa bango niveau moko ndenge. Niveau moko ndenge. Okomi comparer bango na ndenge. Ba artiste congolais. Te, okomona ko bango ndenge. Maison mère, maison mère. Bana classe na bia maison maison mère oui. Okenda na ba poto epa kenda na ba ba poto. Beta no biloko. Na bia etaki na poto mise poto mbala moko. Te mbala moko te. Abeti be concert na poto mbala moko. Eh mbala ebele akenda ba Olympia rata, akenda ba poto ba studio. Alex Ngandu abeti concert na poto mbala moko non. Poto concert à poto ok mbala moko. Sur âge nini? 42 ans d'âge. Concert mbala moko na poto. Ah ok. C'est là. Ferre Léon a 48 ans. Ah. Vous comprenez? Ah. Ferre abeti Zénith de Paris. Conseil dernier conseil ya Ferre ya Zénith de Paris na 2010. Le on a 15 ans na âge ya Ferre aza na combien? 33 ans. Attention de Ferre abeti Ferre na 33 ans mais 3 fois mission poto. Ok. Zo mpe mpe soki no héritier na ana retard no ya makasi. Ok. Beta bilo. Beta. Wana moto barafale. Beta penza ko. Yana ya na ya. Po tosilisi nangi mpe nobeta bimisa mpenza ya suka tosilisi. Ya suka te eza ebele. Te beta mpenza oyo ya suka ya clôturer émission. Comprendre. Tikalo bende espace beta biloko. Ferre azala avant héritier azala na mokili. Ferre azalaka déjà. Ok. Ferre abima na mokili avant héritier abima. Kana kuteka abima. Ferre azalaka. Héritier Ferre baye na ye. Voix likele. Ferre azalaki déjà Ferre chef d'orchestre. Batie wana nganga na pisima fongola ye voix. Beta. Les seules missions ya Wenge sans test ozali na kimole héritier. Biloko obimisa na ye pene euta na sali bongo. Osola osola. Euta na sali bongo. Oyambi star de la soirée. Na bien euta na sali bongo. Oyambi star de la soirée euta na mutu. Na mutu ah beta kasi. Oyambi star de la soirée. Beta. Ti ba héritier ba fungola voix. Oyo efungwamaka. Si opesa ba Ferre ba vocal oyo ba yemba. Fidèle internaute, bonjour, bonsoir, et dépendre la RWAPI. Bozotala biso awa, enseignante moment na concept TAC Télévision, votre chaîne d'actualité. Merci na confiance na bino, merci na encouragement de bozo s'abonner du jour au jour, ça la vraiment plaisir. C'est le vôtre Alex Ngandou Mona Moulouba, le Benjamin de la presse, mwana ba mama, autrement dit mwana Nzambe, le vôtre. Naza toujours là pour kosepelisa bino na actualité à travers ba différents invités oyo apitomesana koyembela bino. Un grand merci déjà na Jérémy Nzazi, la foudre, mon ami de tout le temps, de tous les jours, assistance. Merci infiniment na maman Afi, maman Masolo ya papa Audace, Milandou, maman Nicole Makakala depuis la Suède. Azota la biso. Un grand merci na président Jacques, le rassembleur de tous les Congolais depuis Evry Courcoronne. Azota la biso ya Sylvie Njoinjoli na kati à Londres. La maman chérie à moi na kati à Londres. Big dédicace à toi. El Cornelia Ducy Givenchy 007. Moi si à Tembe, mutatika Tembe na défaut depuis Londres. Azota la biso ya Michel Miyake mon vieux na kati à Paris. Big dédicace à toi. Bon séjour à toi maman Bijou Molato. Maman Bijou Molato na kati ya Kin awa balobi boutique ya base ezalaka moko. Bijou Molato na Kanda Kanda AD référence ex Lambert de Paris sur Kasavubu. Na nga mama tongi bana basi tout au bota la biso boza na Kinshasa boza partout bo contacter biso oza na Kinshasa kene na Kanda Kanda AD. Oza libanda ya mboka benga na ba numéro ba vente en ligne ezosalema na Bijou Molato bilamba basi ya kitoko na prix abordable eza wana méga top na Inza A63 sur Kasavubu méga top na Nyango 197 référence arrêt major. Sans oublier la prophétesse Paola na kati ya Londres. Ye patikaka biso te na ba prière na ba conseil. Merci infiniment maman Paola la prophétesse depuis Londres. Azotala biso nde bomoni attaque na zabongo na star ya soirée Kamel Matuka tobeta masolo ya Ferre Gola Jésus de nuance o wapi aza na événement le 7 juin na ING Arena na kati ya Belgique. Ba mourre tout à la bonne musique, ba Gaulois, ba Gauloises, ba gladiateurs. Oyo na sombi billet te bokende kosomba billet parce que le 7 juin vous allez pesi mbwa mbwa boy Ferre Gola akosepelisa ba mourre tout à la bonne musique, akotombola drapeau ya Congo na kati ya ING Arena. Na kati ya Belgique. Et puis tobosana pe te, le 29 mars, samedi prochain, déjà événement eza na Kinshasa na Showbiz avec la patronne, la poutine de l'écriture, Madame Belvi Kandi, oyo wapi azo fêter 7 ans d'existence ya Belvi TV et puis ya Bella Production. Donc le 29 mars tokozala wana na kati ya Showbiz. Sans plus tarder, déjà nazwaka invité na ngai Kamel Matuka, star ya soirée toleka. Kamel Matuka, bonjour. Bonjour Alexis Ngandou, Benjamin de la presse congolaise. Bon week-end déjà ou semaine ici déjà? Ouais, merci pareillement. Merci pareillement. En forme? Très très en forme. Bien habillé. Merci beaucoup. Ezalaka nde ngai. Ndenge nalongo na bien habillé, ezalaka Kamel Matuka. Ndenge nalongo na bien habillé, mais ezalaka na Kamel Matuka. Yango mondele azalaka motema mabe. Alingaka alingaka bien bato ya mwindu. Tobande émission kaka sikoyo bato obebisa. Alingaka bien bato mwindu te mondele. Kama yeke no bien habillé ezalaka Kamel Matuka, ye moko miso bien habillé alonga Kamel Matuka. Ezalaka bandoi, eza rien. Voilà, tout sur l'actualité Ferre Gola le 7 juin, ING Arena, tozalaki no jour, il y a réouverture, il y a billetterie après bah, plusieurs années. Donc on a déjà Maître Étienne Mwamba, Maître Étienne Mwamba azotala biso. Donc wana avocat Maître Étienne Mwamba azotala biso, namoni Billy Billy Mwamba Tambwe azotala biso. Évolution ba billets ezokende ni? Ouais, ils ont évolué. Évolution pena moke moke tokende pa, mais toza dans les bons. Toza pena dans les bons parce que non, nabengaka bagaulois, tocontinue kosomba babillet, tocontinue koconsommer babillet. Donc tosomba vraiment, tosomba pa biso deuxième jour, tofia kola yango. Mpona basala mike mike afika mesa betango jour moko te. Po elenge eza vraiment te, faut betango 2 jours. Donc bagaulois tosomba pena billet, bagaulois de partout ya monde te bosomba billet. Mpe nazo informe bacongolais nyonso. D'ici juin awa, d'ici mai. Oyo mars mars. Avion ekoma facile. Donc oza na Congo, songo bien ING Arena. Avion ekoma facile. Ekoma facile mpona Ferre po te ekoma facile. Bato nyonso baza bakende ba 1000 $, ba 1200, ba 800, bakende bango mondele batia mpena poto facile mpona. Donc je tombola moko esalema. Je tombola te, ka ndenge Ferre azongisi musique facile na poto, ndenge bazongisaka mpe avion poto facile. Donc bakola oyo boza bosomba babillet na bino, bosomba babillet, mambo ezofungwama, tout dans les bons. Donc basoka tosomba mpena billetterie, tocontinue koconsommer. Mais tosolongo mpe mbe Kamel Matuka, toyebi vitesse to motivation, esprit oyo bagaulois bazalaka nango aire baouverture ya bamakambo, surtout ya billetterie aire esalemaka. Tomonaka yango na Adidas Arena, motivation bazalaka nango, tomonaka na baGenève Arena, mais na ING Arena motivation na vraiment eza te. Motivation eza te, même par rapport ya U Arena oyo concert ezalaka annulé, toloba yango bongo. Motivation bozalaka nango, tomona yango te na ING Arena. Qu'est-ce qui se passe? Bokomi na dégoût par rapport ya annulation ya U Arena na report ya ouverture ya billetterie ou problème nini elekana? Non, en fait, omoni to biso bakoki tokoma dégoût ya concert te. Soki na dégoût, tokomi na dégoût ya artiste. Toka tolingaka Ferre, il faut tozala na Ferre, il faut tosomba billetterie. Sauf que bikaka no billetterie efungwami na katikati ya mois. Po toza na baréalité ebele, so azwaka mo bale 15, mosusu azwaka bale 25, mosusu azwaka fin du mois. Donc il faut tosila basalaire eleka malgré tout, mais babillet esombama. Billet esombama, toyoki tina fin du mois tobeta so carton koleka. Po toza Congo te ke no ke osombi bango billet te, kuna esombamaka lini soki alaka na carte te. Faut laka ekota na carte kosomba billet. Donc bagaulois baza mpena mobilisé, baza mpena motivé. Donc billetterie ekotekama, tokoteka billet. Donc talaka premier jour de toblokaki serveur. Toblokaki mpena serveur mpena 2 heures esala te. Mobondo ezalaki wana makasi ya kosakana te. Tellement tolekaka bato nyonso na ebele, tolekaka bango na ebele, topouvait lekwa, nous sommes capables. Donc c'est ça. Impossible n'est pas Ferre Gola. Pardon? Impossible n'est pas Ferre Gola. Ok, impossible n'est pas Ferre Gola. Voilà. Ah ouais, c'est-à-dire c'est que to espérer na ba sold out nde tomesana na ba guichet fermé, to espérer na guichet fermé. Sold out solo bato misato banda mo wana ezala nango, mais bato bayebake no misasa yaka sold out onisa biso toyaka na mo wana sold out. Donc wana mono tosala na biso yango nde tomesana comme bomesano. Mais bainquiétude ekota, bato ebele baondima vraiment te ke bokosala sold out. Et puis na ndenge esprit oyo bozalaki nango ke il faut bosomba, boluka boluka si deuxième jour nde bosalaka na Adidas Arena, inquiétude ekota trop, bato ebele baondima te ke bozala capable ya kosala sold out. Et puis nde tozoyoka déjà ke bozwi mobimba sale te, configuration eza lipa ndambo. 16 heures, combien de places? ING Arena azalaka ba 13 000 et quelque, totia 14 000. 14 000, 15 000. 15 000, 15 000. Ferre azwa ndambo, azwa convention combien? 7 500. Tala. Biso baloba baloba balembe. Ocomprendre? Ferre moto ya barideau, bidaki barideau, toyebi da bakolo rideau na bakolo katakata, oyebi bango bien. Banani? Oui, bango deya bien barideau pamba pamba bayebani. Comprendre? Batriplex pamba aire nyonso, bapierre aire nyonso, oyebi da bango. Donc Ferre abeta concert ya rideau te. Donc tobeta salle wana mobimba mobimba ti libanda mpe tobeta yango, po libanda baotala baotala ba grand géant. Grand géant libanda. Nayebi sio, nayebi sio, mais ezalaka madame baFerre ti tia totala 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 ngo ntina banini bito mesala kotala ngo match ebetama. Toteka na streaming. Ferre atekaka de côté, aoteka na billet normal, ateka na streaming. Le seul artiste asala mama ndenge ezalaka Ferre. Botala botala match, ndi botala match ya Real, bosepeli, Ferre akoti, bogangi, bosala mabe, bogangi. Donc eza mamba Ferre. Donc bazala bango calme, bato baotongana, bato bacola wana bazala calme. Kala mingi tokoma le contraire, bazala baconverti. Meilleur concert ya ne oyo ezaka ING Arena. Omesana déjà kobeta bato bakao. Musique na biso, musique, musique, musique eloko ya boxe. Okosala 1000 prestations, 20 000 prestations, moto asali kaka moko ebi meilleur concert, abeti okao poli. Donc Ferre apolisaka bato. Onga nabetaka ebele, obetaka ebele, me obetaka nini? Olobaka ebele, olobaka nini? Osalaka ebele, osalaka nini? Sa eloko etikala. Sa eloko etikala. Ferre asalaka, atikaka bilembo, babebeka bilembo yango oyo. Donc olobi, elobi, obeti, obeti, oyo abeti, abeti moko pan ekange di 70, ekange di 100. Donc moko kaka mtino gagner bato nyonso. Donc wani kaka moko nyonso oya bachangi changi changi afente oningani tan changi changi pu okoyeka esili kombe esili. Comprendre? Donc mama baFerre, donc babeta na bango, baloba na bacritiquer na bango, mais boyeba keno depuis 2020 ti lelo asili bosali concert meilleur concert de l'année nani bosali te. D'ailleurs bosali meilleur spectacle de l'année na bosali te. Sikoyo bobetelaka nini? Bosalelaka nini? Wa baimage. So comprendre, totikaka totikaka kokosaka kosaka peuple, totika kokosaka kosa opinion, kolobaloba. Toyaka tolobaka na baœuvre, toyaka tolobaka na bamina mosala yango. Toza na raison mpona toza na raison kozala bagaulois. Moni kozala gaulois eza richesse moko boye ya vie mobimba, ya richesse ya vie. Donc toza bagaulois, toyebi pourquoi toza bagaulois. Nyonso tozalaka malamu, toza na grand danseur, grand chanteur, grand musicien, nyonso eza Ferre. Donc yo toganyaganya bato nyonso, yango fo batongaka, fo balobaka mabe ya Ferre. L'homme de valeur toujours critiqué. Yebisanga biso biakolo tokitisaka nani? Oza na valeur te, tocritiquer yo te. Donc il faut banda so bandi biso otaki yo. Toza na baba te. Mais par rapport déjà bapréparatif, tomoni Ferre Gola aza na Kine, bavidéo déjà eza même na bapage officielle ya artiste Ferre Gola. Comment est-ce bazopréparer événement ya ING Arena et puis baconcert oyo mosusu tozela badate ezala dévoilé? Ntango otala préparation ya baconcert to ya tournée oyo Ferre Gola okende osala na niveau Europe, omilobela nini par rapport ya kotala mosala ndenge artiste azo évoluer? Non, Ferre déjà ye moko mosala déjà c'est bon. Eza kaka ke non, bacollaborateur na ye, bato oyo batravaillaka na ye, bamusicien na ye, bas'adapter mpe. OFerre akozala ye mo akobeta une semaine, chaque jour ayembaka, nalala ata ayembaka ayembaka, eza makambo na ye, mosala na ye. Ye biso mosala eza koloba heure nyonso, yebi Ferre mosala eza koyemba heure nyonso. Demi to ezala te, okame ezala te, ocracher te, po eza makambo na ye. Yango bazomesanisa bato wana nyonso wana, bamesana na performance, bamesana na endurance, po tourne eza molai. Nyonso basala badate eza ebele ya kosakana te. Totiki yango ING Arena comme date mo phare, yango totiki yango. Eza Ferre le padre auta États-Unis, auta Canada, place bato banile nile baconcert, place Ferre auti tourne kuna na baCanada. Soki biso oza bato mo tolobaka lobaka trop te, tika baœuvre eloba na place na biso. Comprendre? Baœuvre faut eloba na place na biso. Tozela no mamba ING Arena eleka, bota soko biloko ya danger, osepela, oza déjà ya osepela. Eya osepela, bobanga te, banga te, oza déjà osepela. Ngai nayebi ke botala biso partout na mokili, boza vraiment scotché na kati ya Concept Eta TV. Bopartage vidéo, fidèle internaute, bato tu balingaka Alex Ngandu, bopartage vidéo, bacommentaire wana esalanga vraiment bien. Grand merci na ya Gika Kese le baron. Ah, via moto ya Gika Kese le baron, bambote ebele na Pointe Noire, na Brazzaville. Botala biso, le boss Irlish Malonga na kati ya Brazzaville azolanda. Bientôt na ozala wana na Brazza, ozala wana mpenza na le boss Irlish Malonga, tokokutana boss Smith. Babi connexion Kinshasa Brazzaville, boss Mitch. Bientôt tozala na tobeta masolo, todévelopper makambo tout kaka ndenge ezalaka. Lelo oyo Kamel Matuka, polémique makelele eza na réseaux sociaux par rapport ya date ya le 7 juin oyo tomoni mpe l'artiste Robinho Mundibu El Generalissimo oyo patie date ecoïncide même jour na l'artiste Ferre Gola. Tomoni même producteur oyo azali Gauthier Mascotte, oyo aza frère ya Ferre Gola, bayebani mpe bien depuis Gauthier Mascotte oyo azoproduire Robinho Mundibu le 7 juin na théâtre de gymnase Maribel, place oyo Papa Chéri kobeta le 10 mai. Même date ezocréer makelele. Et puis mpe tobwaki misu, totali na ngambu ya ndeko artiste ya Robinho Mundibu, tomoni mpe évolution babiyene mpe ezokende bien, mais bagaulois apparemment nzela date ya Robinho mpe sepelisi bino to nzela ezobangisa bino net bato bakokima Belgique, bato ya France bakokatisa Belgique te mpo batikalaka na ngambu ya France. Le mal eza ya biso bacongolais na eloko ya polémique to moya ndenge ya polémique. Ozo comprendre? Est ce que Robinho ata botie na lopango oyo, comprendre, Robinho botie na lopango oyo, ye moko botie Ferre na municipal, asala pierre, Ferre asala plein. Sikoyo bato lopango baolinga bafuta bamoto. Lisusu kasi moto bazwa eloko bien te. Moto bazwa eloko bien. Robinho asala eloko bien te. Boteke date ya Robinho ebangisi bino bagaulois. Alexi Ngandu, gaulois, gaulois obanga date ya Robinho aza. On dirait apparemment 2025 bagaulois tension na bino eza bien te. Oyo ranso naki atali ING, bobangi. Robinho atieli bino le 7, bobangi. Nabia moi moi ebima mpona moto nyonso. Basali wana eza ba arrêt, eza ba terminus te. Eza moto nyonso faut aleka, moto nyonso faut ozalasa de quoi qui est capable na basali wana. Moto nyonso Ferre abeti, yo mpe ya kobeta ti bacompare, tokompara musique ndenge wana. So lelo koma so olinga ye fa beta te, foka ye abetaka te, ye fa beta, bobeta tokompara makambo ya musique. Musique tokompara na musique. Ozo comprendre? Na makofi te, misa abeta bitumba te, mise yemba yeba ye ndo compare te, yemba bela fo chanteur yo tazo te mena ye te. Oyoki eza mbala suka ya zonga kuna yo concert no obeta stade mate, babetaki me babetaki mabe ya pole okoto nzaba te koloba soki koto basu te na dema Ferre longa kende tokomba musique ndenge wana. Nato na compare kilo ya JB na Wera ezali na baconcert na baspectacle, ezali na kofingana te, na kolobana lobana te. Okofinga nyonso na baarme ya kofinga makasi mpona ofinga ti kolela obundisanga. So obundisa mpe ozwi mpe bozali mouvement mpona nyonso ya nzoto ya automatique esalaka so soki omeka ekote na automatique. Comprendre? Mais tofingaka te mpo eza mama na biso te. Bato oyo bafingaka eza arme ya bafaible, bayebani bato bafingaka. Parce que biso te artiste ya danger, tona makambo ya danger eza na ofinga nini. 2023 na meilleur concert Stade des Martyrs, 2024 na meilleur concert Adidas Arena, 2025 na meilleur concert na ofinga nini? Na kofinga nani? Na kofinga Malgré balobaka ya ba 100 trophée baconcert yango, parce que tomoni l'artiste Concert ezalaka na trophée te. L'artiste Fally mpe alakisi biso palais na batrophée, badisque ya baplatine, ya baor. Trophée, concert ezala na trophée te, concert ezala na trophée te. Tokonsama. Toyebi par rapport batrophée bona baconcert, mais bona batrophée moko te ya malonga nde boloba baconcert. Soki Lionel Messi azwa baballon d'or mosusu ya lokuta, ya ye te, azwa yango kaka. Ah, Messi azwa ballon d'or? Tosola mbala ebele, boyebi te. Oyo baballon d'or mosusu azwa ya lokuta, ya ye te, azwi yango bongo bongo. Fally basomba biloko Antioche, bongo Antioche basomba baplan aye na ye te na bapale esani. Moni émission ezalaki. Tokomparaka bato. Bando osepela mpena na émission to bando osala. Opinion ya moto na moto eza ndenge na ye, ndenge na ye. Oyo osepela te na mama mission wana sana ngage ke lui nga na bi etaliki nga. Ozo comprendre? Tomonaki na moto azwa biloko nyonso ya komérite ya danger na Cristiano Ronaldo. Comprendre? Donc tolandaka bato wana te, trophée oyo nini na biso. Ebiki nga na fanatique ya Messi, tokoka tobunda to mpe na plateau. Ezala ndenge makasi po terrasse oyo okoma bacamarade. Te, wana eza ambiance, wana eza ambiance. Nayebi ke bandeko botala, tosengaka bongo ere mo ifo toseka ti toa na armée te. Na armée kutu ere moko omona mpe colonel asali mwa blague, bagénéraux to bamajor mpe. Moni bino boza bajournaliste, boza bato ya mayele. Bino eza pena métier na bino, botangela boéclaircisa opinion. Eno musique eza trophée te. Comprendre? Trophée ezalaka ezalaka bamérite ya danger. Oui, ezali batrophée ya danger, ezali badisque d'or, bameilleur artiste africain, balilo te wana tokolobela wana biloko ya danger. Faut monimisa zwa. Mais o petit concert mo na mai ya pembe, pe trophée ba mokolo mai ya pembe ya nini? Obeti concert na U Arena, mondele mo apa comique non Kingandi, il a fait après près 40 000. Excusez, pardon Kamel, tokota mpe kaka na idée no nde tomonaki le roi de la forêt Werrason babon séjourné déjà à la kati ya capitale. Nayebi ke semaine tokota déjà barépété, ezonga na kiponza british, bana Wenge tout. Bafan tout ya Maison Mère, tokutana na bino mercredi na Kiponza British na ba 17h déjà na ozala wana. Mais tomonaki mpe président Werrason r asobeta na Grand Paris Arena, baremettre ye mpe plaque wana ya remerciement par rapport ya vente mpe babillet. Yango nalobi te, tosoki okei na 2023, na 2000, na 2000, soki ozwi parcours ya 2024 mobimba, ntango na vente ya billet ya makasi koleka Ferre aza te. Ferre abeti double concert, double Adidas Arena, so double sold out, tozala nao toyebi. Ake Genève Arena, sold out, aye na couleur kafa, abeti danger. Ozo comprendre? Et des trophées ya moto ye moko avai na ye boninga na kofanda osebi na sala émission DG ya conseil ya conseil peut-être apendi nanga te, pesa moto oyo trophée ezali topesi ngai te. Est ce que trophée wana chaîne kinga ndi baoninga ngo baondima ngo? Non, eza yo nde opesi ngai papa oyo nomoyeke nasali na naza na chaîne na yo. Ozo comprendre? Biso nde nakoti mpe laka na chaîne na yo, mais mosu ondima te, abikela te ya lokuta, biloko ya lokuta ezalaka ndenge wana. Badisque d'or eza normal, etekami, ozwi disque d'or, normal. Bameilleur artiste africain, bameilleur chanteur, wana ezalaka normal. Ozo comprendre? Soki neti batrophée ya soni oyo Antioche azwa, obeti na yo Arena, nde nakomeli yo aye boye, kingandi a fait après près 40 000, donc tondisi yango te, après près 40 000 trophée, trophée ya nini? Ozo comprendre? Trophée nini? Trophée soni, trophée wala sango te, trophée soni. Ah te, Antioche il a fait 40 000 places sold out, trophée yango sold out. Antioche nde nani? Abeta ye yo Arena komi nani? Ngai bazotanga kombo te, komi Antioche, babengaka Antioche. Ozo comprendre? Il y a des trophées mosusu yango ya trophée ya soni. Ozo comprendre? Bikermo bosala mpe mabe bakolwa. Ya batrophée ya soni na batrophée ya bien. Bosala mabe. Sala ndeti nini? Artiste. Nde tosala émission, osepela te. Te, mais oyo moto obebisa émission, artiste oyo aza Nzati kitoko boye na ye mpena boni. Artiste oyo aza reconnu. Nde na kati somi nazala ana Congo. Artiste oyo aza reconnu na Congo, oyo abeti concert, yo kosurnomme Antioche. Antioche elakisi. Bato nyonso basala fierté Congo, baartiste nyonso basala fierté Congo. Mais oyo abeti Ezaka moko te. jusque là. Ezaka moko te. Osala mabe. Na moto oyo asabote yo Arena. Na sabote. Ferre néglige yo Arena, bi ekei bien te abi. Te, mais baloba boteka babillet te. Eh, nabi eh, nabi yo moko olobi na nga nini na kati, oteka ba 25 000, ba 30 000 billets, so na bi eh. Te, masolo Laurent Tanda asalelaka. Te, masolo te, normal, mais ti lobaka mbosaka babillet, ti lobaka mbosaka babillet, billet toyebi te. Ah, Sikoyo ngai nabi, eh. makambo oyo. Billet te etekamaka te, totekeli ya 30 000 billets, tokoni le concert avant 6 mois. Masolo fo ya lokuta eza ke non, bio ya baFerre na bato nezo trio wana ekendaki bien te. Te, masoko Ferre alingaka te basaka na mosala na ye, akata ye momo contrat. Comprendre? Nabeyaki sali eza yango te, yango te Ferre, yango te. Mpona azala lelo Ferre eza mpona sali oyo te. Ozo comprendre? Mpona azala danger naza Ferre, sali oyo te, eza passage na oleka nanga. Mais soki eloko eza sali, fona beta yango lokola ntango beta na kati contrat. So moto moko malandaka na moto, bato banini nga ndima bakonti bapesaki, babeta yango kaka mpo bacompare te. Mo alingaka makompo, alingaka polémique te. Yango moni akataki makambo wana te. Lobi bokenda abetaki te Ferre boye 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 boye, mais bandako esomama, mituka esomama, babana baotanga, bana baza na famille eza na poto boye boye, ogana nini? Oza important, tolukaka nde mbongo. Ozo comprendre? Oza important, tolukaka nde lar mbongo ngo, tolukaka Ferre aza nango. Mapango ngo tolukaka, Ferre aza nango. Mituka tolukaka, Ferre aza nango. Soki bolukeli soki asala soni. Ntango ntango boyotelenga telenga na Ferre, azosigner contrat dernièrement awa na Eliko Cash na Rao Bank, azwi mbongo te. Soki osigne nini, baya no ebandi osigne contrat nini? Renouveler. Renouveler, oui. Oyo renouveler ni contrat nini? So renouveler, totie moloko te, bapesaka eloko te, ekotaki te. Loko ekota. Sikoyo ozwi nini? Bantu bana nini? Renouveler contrat nini? On comprend? Il y a des leaders et des leaders. Soki aza mpena leader ya opinion, aza éducateur ya masse, biso babebisa jeunesse. Eza mise ebele babebisa jeunesse. So Ferre azobongisa jeunesse, azoéduquer jeunesse. Tani miso asalaki le tous les jeunes bango débrouiller, tous les jeunes bakoti na misala maboko, tous les jeunes bakovanda esu te. Bani Ferre apesaki modo, tous les jeunes tokovanda te. Ngai na souffrant, naza boye, naza boye, naza boye, naza boye, naza boye. Lelo bato yebi babetaka bolamu na bango, lelo boye mabe na bango kala babeta yango. Babetaka te, mais soki Ferre abeta mabe nde ya kala. Comprendre? Lelo aza danger, aza millionnaire, amongi baya mango ebele. Nalala tolala na machine ya fufu. Ese elongo leki Ferre somi ya mise moto abetaka kuna ndenge okende, nga azalaka boye, nga ateka pétrole, nga nalia mapa balabala, aza te. Oyo obeti sele, oyo moto ateka pétrole. Selo Poutine, Poutine wana Poutine. Yo yo bandi koma sele yo. Moni ke bino bato bobandaka sele oyo, namoni yango sikoyo. Yo bandi sele yo. Yango alobaka yo abeta bino to abetaka likolo. Wana Poutine. Napesi ye mbote, bazali wana papa mapasa. Pe totuti ye. Te. Chrétien vieux Serge Mwadimi. Jamais. Ye teka ezaka ye mwa pétrole te. Ye mwa teka mapata eza parcours. Ngai na teka pétrole na vie na ngai. Te na ba musicien. Te, ba musicien ebele ko. Yo teka pétrole. Bozi misu misu balala na bafulu, eza ba fazer. Eza ba shege. Eza ya musicien ebele bazonga na balabala. Ke tosebe na voto ke na ye wana batilo babongisa azongi musicien. Sofele selo yebi mwa ndongo ateka pétrole, faut féliciter akenda azala pe na ba norme. Sasa apesi conseil éduqué mas. Leader nde ye wana. Azo éduquer masse, azotombola jeunesse. Yateke no leader osalaka biloko moko ozobisa jeunesse. Oyo na biyema bo ezanga ntina, balobaloba mo ezanga mo ezanga ntina. Non. Merci beaucoup Star à soirée Kamel Matuka topusana lelo oyo moto ezopela. Toyebi selon histoire nde toyokaka que l'artiste Fally Ipupa alekaka, asalaka test na Wenge Maison Mère. Toti kolanda mpe basortie médiatique ya DIRCAP, directeur de cabinet ya BCBG Roger Ngandu, azoyebisa biso mpe ke Fally Ipupa asalaka mpe test na ba BCBG et puis papa chéri asunga mpe Fally Ipupa na début ya carrière solo ne era bandaki disque na liboso trois chemins. Mais tout le monde est dérangé, bato tolandi ba sortie médiatique ya bino mambo ya Antioche dérangeaka bato na ndenge nini? Yokanga na opesa ngo nde po okimisa nga idée, okimisa nga idée, okimisa nga idée mambo na oloba. Tomoni na ngambu, tomoni ba communicateur oyo balobelaka Fally Ipupa, balobi ke bana Wenge baza ba complexe, bazowelela lelo Fally Ipupa. Batraité ba Wera, ba président Werrason, ba JB Mpiana, ke ba complexe bazolela Fally Ipupa lelo po apeli po lelo Fally Ipupa kombo Fally Ipupa afandisi makambo na ye, atraité bango de complexe. Nayebi te ntango oyoka badire wana oyo baotraité ba légende na biso ya musique ya Congo, na ye te soki oloba nini. Le mal est nini, Alex? Ngai ye mona condamné bino ba journaliste oyamba ba ndenge wana. Ezali foto motu motu moko azofinga Wera mpo na Antioche ou bien mpo na émission ngadi bengani mama. So Antioche wana ozoloba na nga na comprendre yango te ti sikoyo. Ocomprendre yango lobi. Eza moto na pesa gola. Te même na bato baotala biso, il faut ba comprendre so Antioche yango aza na bazo comprendre. Ngai mpona osala marketing, bakombo te, ngai osala marketing na Ferre. Ah. Naitaka image ya Ferre. Ok. On tika na opesa ye kombo. Comprendre? Ok. Eza ngai na boye soki nayebi boye ndofinga Wera mpo na Ferre. C'est impossible. Yango ça part des choses. Ok. Et c'est Ferre avant na bi, est-ce que Wera Ferre avant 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 Wera. C'est Wera avant tellement Wera za Wera. Ferre azalaki na Ferre azalaki na tenga tenga. Et puis Antioche azalaki na stabilité ya musique te. Ozo comprendre? Comprendre? Moni Antioche. Antioche azalaki na stabilité ya orchestre te. Yango atambolaki tambolaki trop. Ok. Aki babengani, aki kuna bakati, aki kuna boye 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 boye. Moi so ba Ferre Ferre banda stabilité banda kala. Comprendre? Depuis kala Ferre banda stabilité ya makambo ya orchestre, ya ma musique. Comprendre? Ma musique Ferre banda kala kala kala. Lelo bato yeba mo loba loba, bato yeba mo ya ba biloko mo ezanga zanga tina. Oh kingandi boye, oh kingandi boye, kingandi boye. Nani yango ayebisi yo? Qui a dit qu'il y a pas fait na morambo ba non, qui a dit qu'il y a mis les premiers alors que les chèques na monani te? Ok. Toi na course so to kendi. Yo mais comme c'est les premiers ndeni. Na to les premiers. Osali dani ya danger les premiers. Eh, osali nini? Pas comme c'est les premiers. Alors eza complexe. Lelo esala bato ndenge eza complexe. Kofinga lelo Wera, kofinga JB. Bango balela libanga na nini ya Wera ti? Badekela libanga ti. Ok. Siko Wera Wera komi so complexe complexe. Na bino boleli libanga. Na Wera na aza complexe. Ok. Abwaki biso te ndenge nini? Fa abwaka Fally, Fally boye boye. Siko lelo obengi boye boye Wera complexe. Bana vrai complexe. Ok. Tolinga tosalisana Ferre Gola hymne national ekangi kaka esisi concert. Ok, babwaka mpe Antioche. Antioche abwaki na makambo obengi mpona nini? Ok. Lelo so Rambo asala monene abwaka abwaka Ferre. Ferre aza asali parcours na quartier latin. Omoni lelo bato wana ntina nini bayinaka Ferre? Ntina nini bakolingaka Ferre te? Ferre asimbisaka batouche ya makasi. Moto nango akumisaka akumisa Ferre na terrain BKTF, maboko mpona Ferre Gola, maboko mpona 100 kilo. Ok. Akoki Ferre aza likinga, fona tengele maboko. Comprendre? Bayembi se ba 5 kilo bayembi se babita imana. Oyo biloko ekosalama te na baorchestre, so ye basala ye mpa na ye. Oyo batouche basimbisa ye. Yango moni kino alingaka Ferre Rambo te. Yango moni aolingaka mpe Ferre te. So comprendre? Ferre asali asali contrat na Koffi que non, chaque concert mabeta deux chansons, trois chansons na nga. Ezali collaboration. Ferre ayebi ministère Koffi te, balata ba collaboration. Ok, ça va. Bon, na nini na ngai? Bon. Ye Fally bando yemba ba vocal. Oje ta yemba Fally bando yemba yango. Vera bandimi ah ah eh ça va. Ayemba vite ayemana. Biloko Ferre osalaka te na vie ya Fally, Fally asalaka na vie ya Ferre. Ozo comprendre? Nani aleki? Nani aza danger? Ozo comprendre? Mais soki biloko wana baolingaka Koffi te, baolingaka Ferre te. Kasi lobo Ferre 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 ayemba soki ngede soki ngede. Ayemba ngo na wapi? Ngede soki ngede Ferre ayembela ngo. Ngede nde soki. Oyembaka ngede soki ngede. Nzembo na ye. Ferre ayembela ngo wapi? Mais tala est-ce un kang de 70 apparemment nziko olingaka kimia te ngede ndeni nzembo na ye ngede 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 yabemba mo ndeni naluka na comprendre matoi matoi epola na bacarte rose pola na bavisa pola na badouble eto na ba ngede nzembo nini ngo ngede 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 bayembaka wana sikoyo sikoyo coki wana tema sikoyo Ferre ayembisa ye banzembo na ye ya da coki oyo ekota elongwaka te efini mobimba so eza luka asa eloko mo boye ekota Ferre ekotaka te oza comprendre. So la des choses yango soki no Fally bato nde balingaka Koffi ata mokolo moko te, balingaka Ferre ata mokolo moko te, oza comprendre, baodiembelaka bandenge moko boye, ocomprendre. Donc soki de ekota, donc bi de ekota kala et puis déjà Koffi déjà prouva que non, entre Cristiano na Messi, Cristiano aza meilleur, entre Fally na Ferre, Ferre aza meilleur. Ok. Mais oui, na bien Alexo nga azala yo azala pa chez na parler nga pe na chez biso pe na balaka na jeune ndimi adopter nga ya pesa nga pesa nga bambongo poani ça me que non na ndako na osala mieux qu'Alex, c'est pas ça. Oso Alex oya mayele osala mieux pe pas adopter mwana libanda te. Ok. Po otaki na mbongo ebele mais bozwi na nga osi nakufi bamisala nango nana na kohérite nana kosala ki aza incapable fo nasomba mwana nasinse mwana libanda contrat ki e Ferre Gola basinse contrat oyo ahérité quartier latin yango moti elo Ferre alobaka na ozwa rumba na quartier na tchatcho sotali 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 otali banzembo Ferre oyoka tchatcho oyoka na kati oyoka JB oyoka Wera trio wana Ferre parcours na trio nyonso wana moni force ya Ferre, présence ya Ferre, bénédiction ya Ferre yango wana yango so eloko ezangaka Antioche. Kombo wana nde nzambe. Ozo comprendre, eloko ezangaka sikoyo Antioche yango wana yango na sikoyo Ferre aza danger ya mokolo moto ayambo, ozo comprendre, azo regretter na te motema. Kombo wana langi kombo ozotanga wana Antioche. Wana wana kikore ngai mona alobaka kikore Ferre international abeta banini nyonso wana. Toleka beta kasi biloko. Yango soki non bakolinga na bango Ferre te, bakolinga na bango Koffi te, bakolinga na bango mpe Wenge te. Donc bamoni bango soki bakoma na bibulu nini bazo moto oyo na akomi te balinga bakomisa ye boleke so boka boza mpe ebele loka bagolwa boza mpe mokie, ozo comprendre. Donc mabosala esimba te soki kaka na nzela soki nge pamo pu mbata mbuta po moko pu mbata mbuta, ozo comprendre. Elota soki tozonga na stade de martyr non omoni Ferre na stade de martyr wana na jeune moko te ozonga, il faut affaire ye moso azonga alonga défi na ye atia. Na so eloko aluka ndeti lelo moyeka Ferre nini azongela na bajeune nyonso na bave na so te na bajeune nyonso ya lelo moi oyo na babeta te oyo abeta leka wana omoyeka Ferre nazongela oyo baleka bazongaka esuku te. Merci beaucoup Kamel Batuka. Ferre vers la fin un peu bon par rapport à temps tout sur la rapide aussi ça déjà papa chéri le 10 mai théâtre de gymnase Maribel, un petit message. Papa chéri napesi na bacourage ebele, bafélicitation mpe déjà nayebi ke Wenge topolaka te. Wenge na epola te soki eza place moko Wenge epola ezala nango te. Baplein spectacle nyonso ezalaka na Wenge. Donc papa chéri basala ya mamba kitoko ninga ne oyo asalaki mamba kitoko oyeba asala mamba kitoko. Donc biso bagola tozalaka wana mpona soutenir biso kaka mobondo nyonso na ebele modele pas de mal bona émission bato nyonso bazali nayebi ke bagola balekaka bato nyonso na ebele. Soki faut leko contredire olekela. Donc tosoutenir papa chéri, toza na ve na biso ya Wenge, tosoutenir ye. Donc bacourage déjà nayebi ke tozalaka spectacle, voilà. Wenge polaka te, Héritier Watanabe dernier fils ya Wenge akozala le 24 mai na Dôme de Paris, dernier fils ya Wenge. Wenge polaka te. Kamel Matuka, un petit message na dernier fils ya Wenge Héritier Watanabe, tour de contrôle. Ye fa koma neno mwa poli. Wenge yango yango ah, Wenge oyo ah, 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 ah. Wenge oyo salobi mabe to. Wenge oyo Nzambe. Tala, Alex Ngandu, indiscipliné vunga. Oyo bavunga matanga. Eh, bavunga balatisaka indiscipliné. Ah, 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 wenge oyo Nzambe, wenge oyo. Esalobi mabe. To. Ah. Ah, kosala mabe lelo wenge. Lelo na Congo ah. Oyo mobimba, tout l'artiste congolais, tout l'artiste congolais plutôt. Oza na obligation ya kondima Ferre, ya kolobaka malamu ya Ferre. Ozo comprendre? Mais tous les concerts, soki komba Ferre te, ete bato babima. Faut tanga komba Ferre na baconcert nyonso ebetama. Ocomprendre? Bebisa émission makasi mpenza. Ngai yebi nabongisi yango. Aza Gaulois. Je suis Gaulois. Oyambi Gaulois, abi défenseur ya Ferre Gola à l'époque de Jésus de Nuance. Oyo aza mayele, ayebi koloba, aza na baargument. Donc indiscipliné, vunga. Annulation concert à Fabregas na Zénith de Paris, nayebi te oyamba message yana ndenge. Ouais, bon, c'est triste, hein. Eza message moko ya mawa te. Po babillet etekani. Lelo bato ebele bamoloba, bamotalaka côté négatif ya bato balobelaka yango. Okende yango monike Congo te, Congo tozo évolue te. Ozo comprendre? Moni Congo tozo évolue po Congo mpe ebonga. Tondima basavoir faire ya moto nyonso. Moke Ferre aleki na émission, reconnaître que non, Fally asalaka mosala bien. Au grand jamais Fally aleka te, reconnaître que Ferre asala mosala bien. Wana ni complexe kobanga. Avant yebi nyonso alobi bongo ndiabi alongwe oyo azali. Ozaka wana me ndima savoir faire ya moninga. Nde Ferre anime. So elongo Ferre Ferre. Pourquoi ça annule concert, annule concert na ye. Okesala mwa mawe ça passe, oko encourager moninga yo oseka ye. Oseka po ani? Musique elesaka mwasi, elesaka bana, elesaka libota, etangisaka bana. So annule concert na ye, oyo oseka oseka po ani? Osala yango baanalyse ebele, bachantage mpona nini? Yango ozomona moto nyonso oyo akritikaka Ferre, moto nyonso oyo akritikaka boye aboyaka Ferre, bazindaka kaka, bazalaka ya kozinda. Ezokotanga na 2 3 musicien moko afingaka Ferre a likolo, a danger, baboyaka Ferre, a danger. Mais boloba Robino aboyaka Ferre, lelo tomoni Robino déjà ke vers sold out na théâtre de gymnase. Ya combien de places? 1000 places. Premier concert na 1000 places, 1000 places oyo Ferre na mokolo, Ferre na mokolo moko ateki 9000 places na mokolo moko, na jour ka moko. Faut to encourager premier concert. Ntango ota mambo ya Robino, olukili problème. Date wana ebangisi bino? Jamais nabia Lacoste abeta awa, kutu Lacoste, Lacoste na Ferre te. Mwana matete wana, ye mpe amona matete ti. Ya na bango matete moi te, na matete asala pondu kuna nini te, sakasaka desarene ya na bango matete. Ya na bona. Ya na bango matete oyo aza na matete nakoma nani oyo alowa quartier wana. Edingo akufa tika. Abeta na desarene. Ferre autobeta kuna. Ferre, Ferre asali mama danger nyonso ayebi yango. Monstre d'amour. D'amour. Mais c'est Google. D'amour mazalaka na boye bolingo na ye, monstre d'amour bolingo na ye comme ça significatif. Monstre d'amour balinga da nani asalela bolingo yango wana. Boyongi oloba monstre d'amour nda abongo wana mwasi te na bana te. Ngai mambo wana oloba te. Sikoyo ntango oloba bolingo wana. Ntango baka Ferre, je suis de nuance, monaka tomonaka nuance. Ntango bakofi patron, tous les missions omonaka keki patron na ye. Soki monstre moto omonaki moki yango oye uta comme il faut significatif. Kokomparaka, soki osala bacomparaison barobino kuna, niveau ya Fabregas otia Robino te, ba niveau ya bina filo otia Robino te. Sikoyo otia Robino na niveau ya Ferre, tala kote kota plafond oni soki komeka. Mais oze quand même atie date. Te, eza na bia, eza normal na carrière musicale ne 15 ans yango, soki 16 ans ati concert ni moko wana. 16 ans. Po banda banda carrière solo, combien d'années yango? Ah bon, donc 16 ans, 16 ans, 16 ans, 16 ans. 17 ans te. Bakiseli. Ba combien? Bakiseli. Combien? Ano ebele te, ya sali carrière solo na nsima ya bahéritier. Oh, nsima héritier Robino azala kuta avant héritier azala ya obosani oh. Nsima héritier. Robino, héritier na héritier na 2016, Robino azala déjà, Robino azala déjà. Te, Robino ntina ba 2017. Oh, Robino longo, Robino longo Wenge avant héritier. Ah. Masolo Wenge obosana, oza mwana Wenge, ozo comprendre? Ah. Tia sikoyo, tala sikoyo na Robino mpe il faut bongisa quelque part po ata tozosola boye, il faut bongisa bata wana nyonso mosala eloko te, kaka tia nanu boye, il faut bongisa mpe mo mpe trop c'est trop, il faut bongisa. Totiaki ya boye, sikoyo totiaki boye asala. Te, il faut bongisa na kotala mema mpe nde bamusicien ya bangulu te oya na aéroport. Merci beaucoup Kamel Matuka Star. Asoirée. À la fin de notre émission, bato batali yo, nayebi te. Okenda boye, moni okenda kobini boye, fokenda pene bato nyonso bamaka affaire nini, héritier fokenda oyo ndenge wana eza ngo problème te, ya lisumu te. Héritier asala makambo te na ville. Héritier abeta baconcert koleka Ferre Gola. Politesse. Héritier abetaka na ville, Ferre akoka abeta na ville te. Toyoka tonton Promo aza Gaulois, abi bamisa Ferre bakende oluka ata batiele na ville. Ngai te, tonton Promo, ngai te, Gaulois, ngai te. Eloko moko ateleka, okangaki yango te. Ye mosusu nabosanaki. Musique ya lokola boxe, boxe bakendaka na kau non. Mpo na net na kina place baconfirme, Héritier abetaka, Ferre abetaka trop te. Na bien. Héritier abeta baconcert ba 300 $ tomonaka. Na bien, na bien. Ntango Ferre ekotane, emelaki ye. Mona plein te. Te, emelaki ye plein te. Te, te, plein te. Bato baotala biso bayebi. Na bien, concert ya baresponsable eza ndenge na concert badélinquant te. Non, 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 non. Ferre abeta baconcert responsable. Papa Chéri abeta concert baresponsable, tomonaka baplein. Alesengandu. Ba 500 $. Excusez nga, pardon. Koffi Olomide, concert baresponsable. Excusez nga, s'il te plaît. Okomisa bato émission mingi baba Gaulois, bato sabona na chaîne mingi baba Gaulois. Te, bainternaute bamouri la bonne musique, okomisa oyo bagaulois te. Ici c'est Gaulois to mobondo. Te, naboyi bagaulois te, mais baza ebele, bato tu batalaka chaîne. Alex Ngandu. Comme ça, chaîne Alex Ngandu te. Ah, ton église te comprendre. Kasi yango mpe nalobi. Yango nayebi so boye, mokomisa Ferre na niveau nini? Te, nakomisa na niveau ni Ferre Gola. Ferre Gola, je Okomi soki otie te Ferre awa, olukela ligo. Ba artiste congolais. Te, niveau ya différent. Ah ok, pesama badétail ya baniveau mpo tosilisi déjà. Betano biloko ya suka. Ferre na héritier, okomisa mo niveau moko. Ndenge susu wera ndeni, betano biloko. Te, wana fe na biso, Ferre na héritier, okomisa mo niveau moko ndeni. Niveau moko ndeni? Okomi compare bango. Ba artiste congolais. Te, okomona mo ndeni. Maison mère, maison mère. Bana classe na bia maison, maison mère, oui. Okenda na bapoto, epa kenda na bamise bapoto, betano biloko. Na bia etaki na mise poto mbala moko. Te, mbala moko te. Abeti mpe concert na poto mbala moko. Te, mbala ebele. Akenda ba Olymperata, akenda bapoto ya bastudio. Abeti concert na poto mbala moko, non? Poto, concert ya poto, ok, mbala moko. So na âge nini? 42 ans d'âge, concert mbala moko na poto. Ah, ok. C'est là Ferre il a 48 ans. Ah. Vous comprenez? Ah. Ferre abeti Zénith de Paris, concert, dernier concert ya Ferre ya poto, Zénith de Paris na 2010. Longola 15 ans na âge ya Ferre, aza na combien? 33 ans. 33 ans, Ferre abeti, Ferre na 33 ans, mada trois fois mission poto. Ok. Zongo mpe soki héritier ana retard na ya makasi. Ok, beta biloko, beta. Wana moto barafale. Beta mpenza ko. Yana yango na ya. Po tosilisi nangi mpenza, obeta, bimisa mpenza ya suka, tosilisi. Ya suka te, eza ebele. Te, beta mpenza oyo ya suka, yo clôture émission. Tikalo bende espace, beta biloko. Ferre azala avant héritier azala na mokili, Ferre azalaka déjà. Ok. Ferre abima na mokili avant héritier abima. Kana koteka abima, Ferre azalaka. Héritier, Ferre baye na ye voix likele, Ferre azalaki déjà. Ferre chef d'orchestre, batie wana nganga na piscine, bafongola ye voix. Le seul mission ya Wenge sans test ozali na kimole héritier. Biloko obimisa na ye pene euta na sali bumu, euta na sali oyambi star de la soirée. Na bien, euta na sali. Oyambi star de la soirée, euta na mutu. Na mutu, ah, beta kasi. Oyambi star de la soirée. Beta. Ti héritier bafongola ye voix oyo efungwamaka. Si yo apesa baFerre bavocal oyo. Apesa Ferre vocal te. Nayesa eloko moko boye, eza lokola na bali. Soki oza mbwalala, ngai na danger na botini te, bapesanga balongo na botini, bapesi ngai. Kasi alokaki héritier azalaki ana bavocal, voix eza te, ya bazwi bavocal, bapesi Ferre, ok. Bon, soki toye na alakele, alakele Ferre, héritier, Ferre ayema alakele oleki héritier, mopesa ayema ni vocal, ni vocal ni héritier. Ah, baloba héritier kuta ayemba na français, Ferre akimaka français. Tomona bato ya latine baleka, baloba yango, ngai te. Regarde moi. Ah, okoka te. Tosola Beta. Bagoma bima na regarde moi wana na yemeli te, ayemeli te, okoyema nzembo ndenge wana. Mamo okende cinquantenaire liwa. Ah, ila. Le seul musicien ya Wenge te bazwi na mawa, mwana mwa moke alinga ye koma musicien de héritier. Baye na ye, ayebi no koyemba te, voix eza te. Oyo alobaka mo te, voix lokola likeleli na na piscine gangaka. Ferre azalaki de afe. Vincent mo alobaka ngo. Oui, ye asimba, euti asimba héritier boye, yaka voix lokola likelele na vandisi na ndako. Tala, soki novanda ndako oyo eza te, yani alobaka ya Wenge na 99, ayemba na 2003, oui ou non? So 4 ans, 4 ans ya nini? Ah, ye exercice bavoix kaka. Voilà, merci beaucoup, star de la soirée. Tokomi na suka, bato baretenir nini? Badédicace, tokabwana nao déjà. Donc merci na bagaulois, merci na papa Hervé, le Gaulois suprême. Tozala toujours mobondo, tocontinue kosomba billetterie, la famille bagaulois, tocontinue kosomba, tosomba billet na biso, tosomba babillet, tosomba billet, tobeta yango 2 jours po eloko pouvoir mokili te. Les seuls artistes na génération na ye abeta 2 jours na salle moko, salle monene mpe na poto awa te esimba. Bazalaka biso ba 2 jours, 2 jours awa, style banila baconcert, tolobela yango te po mesana kolobaloba te. Kolobelaka bango, mosala eza ya biso, ozo comprendre? Donc bambote nanga napesi na Batos Mapipo. Ah, Batos Mapipo, Batos Mapipo en direct ya Rennes, ya Rennes, mboka yango wana. Napesi bambote. Benjamin de la presse, Alex Ngandu ye. Ah, Batos Mapipo, nayebi ka la troume, bolamu ezali esala. Batos Mapipo sala wana. Te mutu moko bien. Chris Kidoda ya nono, Chris Poisa, napesi bambote ebele. Kolema Luda RM Bajogo, napesi bambote ebele. Songa wabenga le roi Manitou Bezos, biso bambote ebele. Muga wabenga ministre ya fonction, bambote ebele. Grand pote Poro Gloire Volant d'or, chauffeur ya poids lourd, napesi bambote ebele. Moninga Nodi Kabila, bambote ebele. X Bayombe, Brunel Kabangu, Gaspard Wabenga, napesi bambote ebele. Le docteur, napesi bambote ebele. Gloria Tembele le puissant, le docteur, bambote ebele. Blanc des yeux po édicaire, bambote ebele. Clara Tezo, motema ya Kofi, bambote ebele. Lexi Ngandu, napesi bambote ebele. Masana kombo kimaka. Jérémy Nzazi la Jérémy Nzazi la foudre na yo na mboka, nayebi na ozonga ya kwete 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 kwete. Jérémy Nzazi, napesi bambote ebele vraiment, toyapi na omona Billy Tambwe te wankena. Donc Jérémy Donda Etoto, napesi bambote ebele. Le pasteur patriote Ernest Kaninda, le pasteur patriote, bozwa pasteur, pasteur baninga batikaka nga te nyonso so azalaka afonctionnaka mpe na fonctionnaka. Motema mama na mbuyi, na biso bambote ebele. Mare double na résidence, bambote. Merci beaucoup, Kamel Matouka, star à soirée. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Un grand merci à bino tout abonné au besoin de la. Merci na ndeko nanga courage disposé pena tala biso live. Ebele courage pena disposé pena tala na ye atali biso live, vraiment na ba courage tout ya mokili, ba force ebele place bozali. Jérémy Dias la foudre, la foudre. Noli Lupini, NL de l'X, de tous les temps, de tous les jours, ya kati. Batos Mapipo, on dirait qu'il y a Rennes, ça la base Evry Couronne. Donc balobi ero déjà na Evry na base wana. Bazalaka na Rais. Toni wana penza. Batos Mapipo bazalaka na Rais Kimbangi ya Migler Tatu. Batos Mapipo wana. Président Jacques na kati Evry, base mobimba na Evry. Reims Mouya, hey vampire, Reims Mouya. Condoléances à toi, mon frère, Nabi a éprouvé. Na bongisa de trépied. Condoléances. Grand frère na ye, Reims Mouya. On est ensemble na yo yebi. Na bongisa de balinga ngai, boze ebele. Henri Baku TGV na Californie, Julien Ngandou le grand na kati ya Kolwezi, JBL Kadima le roi de salsa deux fois para canadien na kati ya Ottawa. Papa na Jaden Motema Louis Coq, Master nanga Bala Rebele Nathalie Ramazani mwasi Nzambe mon ami na kati ya Colorado Denver, mère double mama na Maela Onia, bambote ebele. Esther Bilwalwa, Esther Bilwalu, Esther Bilwalu, napesi bambote ebele. On dirait libanga suki ezalaki ya yo. On se retrouve à la prochaine numéro. Ciao.